Bonjour mesdames et messieurs, merci de votre fidélité. Bernard Ndeko Rabisso, Mutuai de Pes, en direct à Congo Live. Bernard Ndeko, boni. Kimia Mouké, sang Mokonzi, Kimia Mouké, vraiment Ndeko Nangai. Soit Zani, vous avez bien? Oui, oui. Tout ça quand même bien, tout ça quand même bien. Oui. Par rapport à Neng Tozaki, la fois passée vis-à-vis de la santé, mais nous avons quand même à Sungi Biso, ma bonne délire, à ma compatriote, à Biso, à Congolais, bah oui, bah mes sana Rolanda, Congo Live TV, ma bonne délire, na Bango et Sal Moussala Lelo, tout ça vraiment en forme. Na remercie Bango Mingi, vis-à-vis na Lisungi na Bango ya prière. C'est bon. Oui, oui. Alors, tout ça, vous avez information. Oui, moi na mboka yo moko yebi avant to bande mission na biso to banda toujours na moi licencié pour être ya bande na biso ba congolais ya libanda pe ya kati ya mboka licencié ya tongwa lelo eza kolobake moto ya mesani kosalela yo bolamu pona nini bokanisela ka ye toujours mabe na zongela ngo lisusu moto ya mesana kosalela yo bolamu pona nini bokanisela ka ye toujours mabe. Pona nini bolingaka toujours makambo ya mabe pona ye eloko wana ezongaka na minoko na biso pona nini? Pona nini mes chers compatriotes? Moto yofani na ye butu na moyi azo sale lobo lamu me mutema na yo ezo reconnaître loko wana te. C'est toujours makambo ya mabe, c'est toujours makambo ya mabe. Pona nini eloko wana? Wana ezali se senabiso ya tango alelo. Bien, merci beaucoup. Première information nabiso na tango alelo samedi zaka ke na territoire ya Masisi kuna mboka moko babengi yango Mwanga. En tout cas longonya mingi na bafare de se pasali musala moko akitoko kuna rebelle lisusu asibir oya yesor neto lobaka chaque jour toza na deux stratégies mikoloyo ya moya yambo ezaka ke toza na objectif mampinga na biso eza na objectif ya ko rendre monguna faible sur tout le plan. Ça c'est un dd ya ko diminuer effectif na ye. Donc c'est à dire quoi? Place nyoso M23 zali et matai kita eza mabele ya bakoko yango stratégie tozo la kiye eza ya ko rendre ye faible, eza ya ko diminuer effectif na ye jusqu'à la longue bako ya ko comprendre que ah zoka bato yo méthode obetiliza ki pona ko zongisa biso sima eza nango vraiment impeccable nde yango ezo salema mikolo yo 1-23 place nyoso azo linga atia libaya azo kutana na moto ya ba compatriotes na biso wazalendo azo kutana na moto nyoso ya ba far de sena biso en tout cas na mboka wana ya Mwanga vraiment longonya mingi parce que toza na ba preve nyoso ndenge rebel azwaki oyaye par wana lelo oyo ba makambo nyoso ezo kene na mpwasa na sansa ndenge nini Kagame a changé stratégie wana to koti na désinformation na biso Kagame na minute oyo a changé stratégie tala kaka ndenge nzamba zo confondre ye butu na moyi Kagame ye wana aye ase atiki babitumba ya bakote ya Masisi atiango lokola mwa bala terre ye wana sikoyo aye ko se concentré na pembeni ya Goma na ba na bakota ba Kibumba na ba mboka mboka moko boye aye ko se concentré moko ya makasi po atala ndenge nini ya kosala e son final po akota na ville ya Goma tellement ke biso toza na ba connexion partout to yebi deja eloko wana yango tozoloba na minute oyo Kagame e mata e kita nenge na uti koloba awa na lisese na nga ya tongwa lelo Congo atikala jamais kozwa probleme na bamboka misusu o babengi bango ba voisin na ba imperialiste mais chaque jour
balukela aka mboka nanga problème nde yango tozoloba epui eza lisusu mateya moko oyo na pesango na tongwa lelo eloko nini oyo Kongo sa salela bamboka misusu pokaka bamboka wana baba na toujours au kansela Kongo mabe mabe nde konangai oyo mesana kola nangai na Kongo Live TV bande konangai balani ba kongole na biso baza ya libanda ya mboka na boba akati bomoni eloko wana Kongo na biso en aucun jour etikala jamais kozwa problème na bamboka misusu mais kaka batu wana nde balukela ka biso ba problème nde bakansela ka biso makambo ya mabe malgré kagama zo sale loko wana nde dekle na ye yangoyo ekomi suka ya aventure na ye yangoyo parce que en allant encore plus loin sango mokonzi moi si a kagame asi a tei kagame abi Oya nga molongani tika makambo ya Kongo gere to ko sala na Kongo en tout cas ezomemela biso eloko mokote tala nenge bana na biso ya mboka basili Kagame na mwasi na ye na minute oyo ku rezo le kale susu te and pour vous dire que soki oye komi kotisa na eloko oyo ba pesi autorisation te okozwa kaka échec nyoso yo Kagame azo sala y compris na bato ba sali saka ba imperialiste wana France États-Unis ma Allemagne ba moka misusu ba Angleterre nyoso bazo sala ndenge congolais alingi yango te ekosimba kanango jamais te nde yango nazo beta deja mbela na minute oyo congolais nyoso azana kata mboka na waza libanda mboka eza affaire ya mabele a se laisser les sous faire te ndenge Kagame azui décision wana Koutou, na niveau ya Rwanda, déjà azui bana mike mike ne akotisi bango na armée. Wana communauté internationale zolo belo kote. Wana bato ba soutenir akaye ba zolo belo kote. Yango wana zomo na sang mokozi, stratégie mousousu wana Kagame azui vis-à-vis na guerre. Ye wana azui problème na mwasi na ye. Mwasi na ye ya teyi, ba genero na ye ba teyi, azoko kakaka kuyo kate. Nzamba likolo, azo confondre ye kala mingi te et puis les sous akoti kae na poisa c'est ça monsieur le journaliste c'est ça oui. Information mususu Bernard information mususu eza ya kolobake bolingo ya ba congolais vis-à-vis na mokonzi na bango Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo le momai Fatshi Béton le wende die tala nenge lelo e kamwisi ba occidentaux Tala nenge lelo oyo Union européenne et retiré ba observateur na ye na kata Congo. Yango tolobaka a chaque jour ya kolobake personne akoyate aloba makambo ya Congo si longtemps que Congolais ye moko azui na décision te. Bolingo ye fachi azana ngo vis-à-vis na ba Congomani nyoso tala nenge epesi ye valeur. Tala siko réciprocité na ngo nenge ba Congolais nyoso Baza sima mokozi na bango Fatshi Béton. Lelo yo e kamwisi monde entier. En allant encore plus loin. Lelo oyo, président oyo, azali kolingama na kata na mboka na ye Congo eza Fatshi Béton. Même au niveau de l'Afrique, mutu mususu te aki ko conteste te pouvoir oyo ki bokonzo yo Fatshi azo incarner yango na kata mboka na yo. Na mboka na ye. Alors, message a tongwa lelo eza koloba ke Congolais oba me sana kolanda Congo Live TV elingi kolobake bo continue toujours na ko soutenir bo continue toujours na ko manifester bo lingwana bozana ngo vis-à-vis na Congo na président na bino Félix Antoine Tshisekedi oyo président oyo alingami na mboka naye tala ndenge badongolo miso babazalaki ko penser que Félix Antoine Tshisekedi ye vraiment babande ko zelaye na maponami wana nde bako faire chiter Or, Nzamba Likolo a confondre bango. Vis-à-vis na bolingo bozanango par rapport na mokonzi na biso, Félix Antoine Tshisekedi, eye ko bouleversé ba carte nyonso ya bimperialiste. Félix Antoine Tshisekedi, politique oyo a incarné déjà na kati ya mboka na ye. Lelo yo opposition eza lisusu na force te. Et affaiblir opposition. Yango zomona, maponami yo tozo kende. Kaka peuple yango moko ndezo pesa resultat. Kaka peuple yango moko ndezo pesa resultat. Eza nenge tokenaka na classe, ba professeur ba yebisaka biso
soko lingyo longa nakuru kende kusala récapitulation nandako kende kusala ba étude alors ba opposa ya mikolo yo ba yebite soko ba sala étude nandenge nini tala ndenge le moma ifachi beto asala ki étude po na mboka na ye tala siko ba resultat ndenge nini eza kopesa sur le terrain Félix Antoine Tshisekedi mokonza mboka asala ki étude po na ba kongomani na ye ayeba ki très bien que étude munene o ifona sala na kata mboka na ngai eza gratuité de l'enseignement yango wana a se concentrer ki ebele asala étude wana yango yo azui résultat 100% sur 100% En allant encore plus loin, à sali étude na point mosusu o ya ba territoire lelo yekobota 145 territoires ozomona place nyoso mokonza mboka zoleka toujours bazo yambaye ba mama batandi maputa na se pour vous dire que soko lingyo longa Congo la République démocratique du Congo o yebike ezamboka nayo sala étude sala récapitulation ya matière ezate kuyela batu makamoko boye ezata na mutu na makoloté wana okoka kongote c'est ça monsieur le journaliste batu ebele baza ko féliciter politique oyo mwana mboka ye nango tala ninge ya faiblir opposition na biso bazo zanga eloko ya koloba c'est ça monsieur le journaliste nazo yebisa yo ke tozala emata ekita Badongolo miso oyo ba okanisake ba kozwa Fatshi Beton vis-à-vis na ba élection vis-à-vis na makamusu soyo ezokota na fenêtre ba okokangote parce que aza le président oyo aza mwana nzambe le wende die c'est ça monsieur le journaliste vis-à-vis na actualité mususu wana ngangi na talisa ba congolais ba compatriotes na ngai na tongwa lelo lobby ezaki le 1er décembre Na lobaki lisusu boya kolobake ba election nenge tozo kende soki nzambe a constaté très bien que ba lingi ba iba victoire ya peuple congolais mapona mione kozalate yango lisusu na zongela ngo lelo bato ba balandi na nga ya Congolais Live TV ba ba mesana kolanda chaîne yo et de se voir a kabinoté et pesa kabino ba information ya temps réel nzambe miso ya nzambe eza na kata Congo lelo oyo soki bo oze kaka ko sala eloko yo kongolais alingi na ngote election ko sala te Bernard banane ba ko ibaya election ya peuple congolais voilà yango ozomona communauté internationale ezolinga ko sala maimanso e sala buzoba na ina kata Congo le Congo appartient au congolais bazoye la biso toujours makambo ba 23 pour ba bloquer mokonza mboka vis-à-vis na ba election boko kangote nde c'est pourquoi nazo zonge la message il faut retenir ango très bien le lote za sous le 2 décembre soki bako oser kaka voilà ba sala o balinga ki ba sala ba la biso ba valise satellitaire ba tala ndenge nini ba compliquer ba election au moment où jusqu'à la preuve du contraire nzambe azo la kisabango ke Félix Antoine Tshisekedi Aza mokonzo ya lingami na peuple na ye. Rien ne sert ya kuitufe ye. Rien ne sert ya ko iba ba la victoire ya peuple congolais. Nde yango na zoloba na minute ya koloba na zonge lisusong. Soki bako oze okomona nenge nzambe ko arrêter ba election kute kozalate. Mais tango parce que liso ya nzambe eza na minute oyo na kati ya Congo. Nzambe azomona nenge nini ba kongomani nyoso baza concentré vis-à-vis na mboka na ye vis-à-vis sima mokonza mboka c'est ça monsieur le journaliste oui c'est ça mais c'est le pouvoir qui voit l'élection non Congo ya lobby na ya lelo ze susu nenge mokote même Afrika ya lobby na ya lelo ze susu nenge mokote faso e Félix Antoine Tshisekedi aye eye ko changer ba donné nyoso nde yango zomona ba dongolo miso wana ba impérialiste bazolinga te mokonza mboka chose étonnante parce que ba osé rendre compte que non exact toza le sous na tante yako kanisa mabe pona mboka we parce que makamunyoso za déjà polélé makamunyoso za déjà polélé na sens ndenge nini ba moni très bien que politique ya Félix Antoine Tshisekedi est changé ba donné jusqu'à na niveau oyo Congolais nyoso aza éveillé, ça c'est un. Et puis Congolais nyoso vision ya zalaki nango kala est changé. Au moins ba politique ou le cas. Et baby sa mitu na biso.
ebebisa mitu na bisu na sansa ndenge nini na ba election lokola oyo okoya komona bato baza kozela kaka ba mbongo bazozela kaka ba t-shirt mais lelo peuple congolais ezali susu na posa ya ba t-shirt te ezali susu na posa ya ba polo te e ya ba chapeau te donc ba yebi mutu oyo a mérité vis-à-vis na mboka oyo omoni politique wana Félix Antoine Tshisekedi aye nango omoni façon wana nenge mokonza mboka amemi alakisi ba kongomani nyoso ya kolobake voilà ata ba pesi yo t-shirt ata ba pesi yo soki chapeau et ko changer le côté bota la muto ya sengeli pona mboka oyo bota la d'abord la tête et non ba polo et non ba mbongo wana ezaki faso yo bazaki deja basi batia biso depuis kala mais arrivé ya wende die Félix Antoine Tshisekedi makambo nyoso wana peuple congolais moni yango eza na tina te kofanda akasi mamutu pona na 1000 francs pona 500 francs pona polo pona chapeau tala différence wana mokonza mboka memi yango yango yo sikoyo ba occidentaux ekamusi bango makasi. C'est ça, nde bongo biso ba kongole to monaka. Ezate o voter kaka mutu parce qu'a pe sur polo. Il faut maturité politique, maturité à peuple congolais ezala déjà au-dessus ya makambo nyoso. C'est ça la différence monsieur le journaliste. Oso comprendre. C'est ça. Oui oui. Alors. Donc Bernard, oui, on oui. parle également de cette actualité, on a vu des mineurs, des enfants. Tout à fait. Qui se sont rendu au FRDC, l'armée a présenté ses enfants. Qu'est-ce qui se passe? Non. Et loko oyeza wana nenge tolobaka awa chaque jour na balandi na biso ya Congo Live TV 1/23 aza déjà en faillite. Tozolo ba wa chaque jour ya kolobake 1/23 place bazali et loko malunga lisusu eza côté wana te. Ndozo mona bana mike mike wana bazali ko se rendre na bango esika oyo kimi ezali. Ezali susu échec total. Na oti koyebisa o tout au début awa ya kolobake, Kagame a recruté lisusu bana mike. Bana mike tango bazo koma na champ de bataille, bazo koka na bango elo kote. Na yebisio kutwana la plus loin, a recruté na mwana oyo aza na première année CO jusqu'à 6e année secondaire. Et loko wana communauté internationale, ezo mona me lobby elo kote. Bango wana ba lobby clairement que kuna bisika tozali na zamba, tozo ebate soki tozo bundela nini. Wana lisusu, aloba. Aloba lisusu, Kagame. Aloba, preve yango nyoso wana. Combien de fois biso, mampinga na biso, ba instance na biso, eko prezantaka, ba tulokola wana. Tosi to prezanta, mbala na mbala. Ba kaptire, ya 1/23. Me communauté internationale, ezo lobelo kote. D'ailleurs, écoute, c'était le moment. Mais ba fandi kimia parce que ba yebi ke baza de mèche avec Kagame monsieur le journaliste. Baza de mèche. Banane. Ba impérialiste wana ba France ba États-Unis. Ba de mèche yango bazo ko ko sanctionner mutu na bango te. Parce que ba yebi ke bango ne ba finance ka ba makambo wana. Lelo oyo bana wana bazali bazwa ki bango ba présenter bango na presse. Tala makambo bazo loba. Vraiment eza soni mingi eza soni. Mais yango nazo loba na tongwa leloke congolais vis-à-vis na makambo nyoso wana il faut to cultiver bolingo parce que bolingo ne kotinda mutu ya libanda aya kofandela biso te mutu ya libanda aya ko diviser biso te mutu ya libanda aya kozwa mabele na biso te vis-à-vis na bolingo wana epesaka force moko ya makasi nde yango zomona bazoko ka Congo te parce que Congolais okosaka na na ba point mosusu mais ce qui concerne mabele mboka wana Congolais nyoso azalaka beto na beto ini mukongo muluba muswahili mungala biso nyoso tozalaka ini vis-à-vis na mabele mboka alors unité wana bolingo wana e continuer tango ba minele wana bato ba mesana kokotela biso bato mabena kata mboka na biso bato ba mesana kozala zala sima ya bato bakoya ko déstabiliser Congo tango bako mona bolingo wana bako zanga soki bakotela wapi. C'est ça monsieur le journaliste. Donc vis-à-vis na bato wana ba 1/23 ba présenter ki bango eko kamusa esubisote kuteza preuve oyo to wana tozo interpeller nde sikoyo communauté internationale et ala ndenge nini ya ko sanctionner Kagame. Malheureusement, et sanctionner Kagame te parce que
aza mutu na bango. Nde se pourquoi umona ki nzambe yoke libiso mawa. Atinde libiso fachibeton. Parce que ye nde asa na susa mboka o. Na ye nde yebi nenge nini ako kontrekare batu wana. Apesi bango kaka phrase moko yako lobake. Soko lingo kutana ngayi yaka na porte. Soko ye na fenêtre. Aza na porte, aza pa na porte, aza na ndako deja. Nani wana? Enemi. Te na ebiso na lobe na lobe la kyo. Makambo ya gere oyo. Umoni makambo ya gere oyo. Sang mokonzi. Eza Rwanda te oyo. Eza yango moko wana. Eza puissance nyoso ya monde nante ndeza wana. Alo vis-à-vis na sagesse ya mokonzi mboka. Ayebi nengeni na aussi sa gere wana. Ku deja to kende deja nasuka. To mikole komi ya gotamba. Lelo to a deja lede. Lede décembre. Jour j mwen 6 jour ici. E yase deja ifo akende. Monisco déjà il faut akende. Yo kanise 1-23 ko résister sous wana, ako résister le sousou te. Yeb sanga soki papa na mama no bakufi, umona ndenge no tikala kana mawa. Parce que bangonde bazaka ba bekie nayo. Mo tellement que liwa ezala kaka wana, tango bango bakufi, okoka sou ko résister te. 1-23 okoka sou ko résister te parce que mama na papa na ye bazokende. Papa na eza nani, eza Monisco. Mama na eza nani, eza EAC. Alors, cette fois-ci, ba okoka ko resistete. Nande siko ko yoka nenge nini, ke signifi wazalendo, nenge nini ko sale mawana. Eko zanango, deux fois te na ebisho sango mokonzi. Mama na frappe oye 1-23 ko zwa jour wana. Kout, il est temps déjà. Batala nenge nini, baba na deja ko kangabisaka. Merci beaucoup, Bernard. C'est ça. Message na FABC. Message ezaka moko na mapinga na biso ya mboka. Bomone nangeni ni Kagame asali ba buzoba naye, ba strategie naye, ba aventure naye. Na minute oyo lisusu to accentuer lisusu strategie ya makasi parce que na yebike ba biloko tozolo bawa ekomaka na niveau moko ya likolo même à la présidence. Na minute oyo to accentuer stratégie to si sana sikoyo na Kagame définitivement des messages kaka na lingina lo bana tonga lelo ya kolobake mampinga na biso to zala na minute liso likolo ya liso parce que eza match o babengaka match final final ende yangoyo to lingito sala sikoyo likolo ya Kagame kotika laka lisitoile na monde entier. Merci Bernard. C'est ça. Numéro de téléphone. Nous sommes sur plus de ça 43 code d'amboka échange en angote 994 28 60 67 plus 243 81 36 50 364 mutu nyoso yaza animé na bonne foi pona ko soutenir biso vis-à-vis na musala to sala c'est kaka na ba numéro wana akoyamba biso ko zo biso. Cette entretien se retrouve le lundi pour un nouveau numéro. Bye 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 bye.